bozonga bato okembangu trop soka tambola bunga kate soka kebi kenda bunga kate mais yoko église dimanche Seigneur l'accent direction ina bonga bololé tango tambola ko bunga tende ba direction vie on ba direction ni ya mwanda ya manyema ya wapi na bisa yo en tout cas makambo et loko bana mboka ba ko tia na pri ya likolo te mboka ezangi misala bo tia piscine na pri wana tala kaka zo to yebi mobuta zaka na posa population sana côté ya mama emo zo wana pourquoi ba baby ça ba bongisa biso ngo totala kango ba mema zo côté ensele zo wana pokota $50 est-ce que zo na fiki koza $50 ya makambo ngai boko ngana kenda poto zo na koti zo na poto na $5 na kuti ba nyama nyoso ba kuta Afrique na $5 mais awa 50 est-ce que na fiki ngako lukaso ngaso na balika na kena kota me njili na samba na fa na komona nyoka te eza sote tana mwana na moni ndeke na muselekete eza sote soko sika sinya momoni bangwe komiso wa mitema mabe Kongola za numéro 1 ya mabe koleka Satan même Satan mutasala masumu kama na mboka mususu Satan lukaka batu bakanga bango ba na misana mais na Congo biso moko Satan la ino na 4h biso so mulongo koko Satan la muka kangami biso toye wa Satan zo zonti bino boya na to komi 7h te na zana na konimba te fongola to mboko ta yeyo faut ba vindenge ça la vie appartient au courageux nzamba va sala fa mono courage mabe ba congolais aibetaka masolone ya pasi comme ça simbisa mutu mususu kozanga ne komi yana papa ah yana bisa pota negijenga boyaka na pasa voyeba via biso comme na kwa place matangi bembisa na morgue na ne bimite wa ngako na okinde sujet mabeto ni na mibali kama konose ah nzambe nanga na suki osuki nani obeli te yonde goy famille na bino basangani babaleli au moins si depuis mboka ba ko tikela bino ba pese pe chambre ozo sera suba chela oyezemi bololé tala bololé na niveau ninyo à tous les amoureux de votre émission face à la vérité to epepa ya moto oyo mesana toujours pour la vérité maté ya epana ezala toujours pété to lieza ya pété ah vraiment soko yo qui était en tout cas vraiment toke une église na émission pour comprendre ta matière et idéologie donc déjà comprenez déjà que nos abonnés aujourd'hui tozo betande masolo ya réalité ya mboka ndenge zali to simba moi makamunyo soto tota la vie koluka mbongo kindumba ya basi kindumba ya ba pasteur makambo tali politique to betango elongo na pasteur John boyebi que no ya za muta ba vérité ye à terre andé na pété donc il y a terre raté alléluia amen nous dépendons ba chemin belé hier dans un schéma vie simple donc voilà pourquoi est-ce que tous les jeunes vous avez demandé bolu que la biso pasteur John to mesanarana na mani média to mesanarana na yeba yabiso TV donc voilà pourquoi est-ce que lelo to na là je dis un grand merci à boss Turingandu à madame Marino Ngandu et puis pourquoi pas à madame Naomi Soka et puis à maman Ninette Chilumba. Donc voilà, déjà sur ce plateau, je vais demander à Cernan qui est là, à Meka déjà au coach Silabiso invité. Il n'est plus à présenter, hein. Donc Aza a représenté, il est déjà là, Pasteur Mbote. Mbote mon frère, qui te remercie. Mikole Belé. Nazali. Nama dépôt au Tipoto, vraiment c'est la première fois. Nazali, on est ensemble, donc qui te coûte, il sait que nous avons préparé ça. En tout cas voilà, donc Tembe vraiment zaté. Pasteur John Lité Atoli à Pété. Pasteur John, on a d'abord peut-être à moi ma solo ya makambo zo le Canada d'abord na église. On va bien avoir pasteur. Oyebana na cadre wana na lisolo wana. Makambo zo le cadre zo mona ba sextap ya ba pasteur et puis ba pasteur na bango ba komi komunda. Yo loko la pasteur ça se fait comment? Et qu'on a un problème ça ko ba ki place nyoso ba to bazama kele les anga kati. Voilà. Nungu ezalaka mais yana ba nungu mususu afa bo sala ngo bo mu cheke oyebi yana ba mbeba mususu na koza na pose tungisinga na sala mais ce qui na tali nani apesanga privilège ya koyeba na liboso bato est-ce que zanga moko to batindanga o asala entreprise na ye akoko kwesa ngoto atomboli mutoko tuna azate po banda na ye moko oyo ba pesa mission a ce qui yo sa chef openga na sala eloko oya yo na kosala ngwata na yebani na kobanga yo soko lobi inde makambo échanger teti etikali
Nando sali comme fonction yonde ngo tindinga. Est-ce que yebi keza na patron musa ko fonction la société ça yebana. Engagé nga lokwa représentant ngane na yeba lokwa kolo compagnie. Na miso batu bazo banga ngame ngana pembe na to sa oyo lo biko compagnie ça ya yo. Comment na koma ko se ko doubler makambo tindinga na lo batena lo balibosa batu pe pesa nga confiance na compagnie na ngate ya yo. Na bité ça comprendre. Na zo comprendre place toi. Mbeba. Est-ce que oyebi ke ba autorité mususu ya muki salaire ba futa ko sa ne ki ndumba pa sa asambela kate. Salaire ba futa ko akobala basi 5 6 ko kepe na ba bara meli mutoko chai kaka azate. Mais so atali kaka engagement ba tundenge ba pianga responsabilité na gérer bango. So na sali mbeba oyo ba ko kenange pa ite me fala nange ko ki ko kita na batela di dignité. On olinga na sala mbeba na sala ngo passe bato ba yebinga te na kuku poso ko yokani ko sa so soni. Magato ko sangaria wana batamuki. So yo za na nzambe. Il y a peut-être chose à comprendre. Il faut comprendre malade. Mon frère, na bali kambo na mawa. Eza sujet nanga ko tele matena juger ponga pena na makambo ko melanga mabe. Na ko beta tolo na nzela nzambe te ni n'est parfait, mais yana makambo ça faut ça la faute la nanya tinda yo. Ko yebana na yo eza yo te. Oleka bato ba yebana na malamu te surtout na nzela nzambe. Voilà. Combien de batailles yo bataille ka tilo na yeba bango depuis na botama tilo na mona moketi na nuni. Batera kana ba l'église moko soko talo kwa mandalala. Papa na komi mukolo kutu na musala nzambe soko talo ndira bénéfice kate. Asala kutu boutique na ndako na cha ba locataire mbongo ba locataire ba piak apimela ka bana bilambo pa ko tango na musala nza ya nzambe matambola na voie normale. Yo aussi grâce ko la tomboli yo. Webani liboso bato même ko futela na yo eza yo te bandiminde ba futela ka yo. Même ba voyage na yo bandiminde ba futela ko ba ticket. Malgré tout, botel makoloba nzamba pambolinga kaka na bandimi mona ka pamba wana batambaka na mapapa nde bakotisaka 1 fois 2 fois 3 fois poko mape mutu. Comment osote makambo nyonso ke ko lula lokumu oyo batu bapesa ko respect na nzela nzambe obafoué. Est-ce que oyebi ke soko za mosala nzambe réputation de baby na niveau wana ata bandimi bakimi yote yeba tango sote bango tezo te bango maboko bakomi na inquiétude. Or, na place au doute, ça, place en ça, sauté. Quand on a bien rabisso, sans doute, toqué, dimanga na abani, ta foi, ta sauvé. Mais parce que comme on se passe au temps, ma boque, on a comme, eh, au temps, ma boque, mais la loi, ça qui n'est kobo. Si comme ma boque, on est normal, toté. Aux hommes, il y a qui doute côté, des places de bébé, c'est l'inzambe moussala. Mon frère, non, chaque fois. Il y a un moment, on a remarqué, que ça, l'enzambe Congo, boti, canan, orgueil. Voilà. Botika kowele la poste bokendo tchaba Abraham na ba Moïse na lola kakapa pamba onga kutu na travailler ko leka yo towela kiche bokonde comment ça m'appelle ça Moïse ndaku tutala na ba no polele voilà ba sela nzamba lelo bazana humilité te ba ko leka liboso ba to rebote ba tulo bana nzamba bongo la mitema bokomi ko lobela bango makamu musolo kwa ko critiquer musisi lokwa la ko dénigrer comment yo umelika na lipapa oyeke église mobonga te tala baninga faux enseignement. Enseignement eza te batulola abonga bonga te molimo na emoko esukwama epesa nzambe confiance ko bongesa makama muki ata o prier tina sans tout le monde ba bongaka jamais soki tembe kolo mukini moko te ya alobaka ni o azola ba miette ko yakana mesa pauvre Lazare o ase quoi te patron moko azola so ko na mesa o aliaka Lazare alokoti alie mais azaka mosala ya nzambe abanga nzambe mais soki ezala ki lelo bon moi na muta prière na fa normal na bongate na ba pasteur la lelo banga ba loba nini o eza mfutema po bengi se bele komi ka soko za pauvre za liba be faux enseignement na bando ki famille ba sambo vraiment donc nanga yokanga très bien na loba no clair oyebi biso nyonso to na posa mbongo biso nyonso to lukaka mbongo mais na ko landa mbongo lokwa mo wumbu te na ko ma focaliser nango et retiens na nzela mabe na kokota na concurrence na kosimba bisimba simba na lukaka mbongo c'est alors calcul la courage nzamba tchelanga soki na suka na 1 kilo jamais na redoubler 3 kilos à vie na 1 kilo na kozoya mbongo te bimi $100 na misa bato ya muke na okuta na mwasi akozana na $100 wana tokolisa bana bakomona ki mobala solo yeyo na kofutela kana kisasa na kota ndako $20 80 kotikala na kosala tu mwasi na bana bato $30 $50 wana na ebteni na kobeta nango kopi na tourner pe batsa ayo yebika na ko tala na loba no ndimanga na mona tata o ya kufa locataire atika basi na bana na kimia atika mwasi na bana na kimia babokilo pe balobi tin abala mwana biso na lien cité mais mobala solo sala kiao abonga na ete mais soki ko tala o sentir que na kanaki pa bokilo na lie pe na meli mwana biso azaki na libala tia nuni santé pesa bien
Pourquoi bino ba bozolu la mbongo ebele mais mbongo so pesa bino kimia ta presa avoir kozwanga. So que l'église musu ba passer à lokoso. Ba ko bani. O so ko zimbongo ndo komi na kimia. Ngana yebi batu bazana mbongo. Akenda komi jembi kakufa. Atika mbongo likamu musu se soye ko leka pasi ya mbongo. Bino ba mbongo ezana kimia mais yazana mbongo make komi bo makimini nini? Mbongo te. Bote ya batu bien. Enseignement na bino ndebo komisi nzambe lembele. Enseignement na bino ndebo pesi mokili pouvoir babo ya mokili. Nzambe likola muki ya mokili. Enseignement na bino nde kaboli bandimi. Oazaka mobola seka lingama na nzambe te. Enseignement na bino nde komisi batu lokoso pe ba parti pris. Bo pesi basi misusu mabala weza bango te likola mbongo. En tout cas, vraiment, j'espère que nous allons comprendre vraiment. Oh, ils ont vraiment tolé pétézu. Merci, Penda, mon frère. Moi, je suis au Canada. Dans l'église, je suis dit, mais moi, si. Yo le kolanga, wana moi si na yo oyo, ozo prétendre au balaye, au Lucana passe. Mais passer à tel la fille wana, à l'église, après ça va passer moi $10 au fina. Ce passeur bien à Zapia, quand il a bambon en rebattant. À tel le bitin, liba la fille on a mon bal zo mais les enzambete. Garçon a outil poto. Le rôle la personne a dit ma bien ça na posa moi si mon mien on a bêté le corps puis pas job à quel poto nous ressemble bon bébé et belé a devait ça moi si projet. Au mobile na za yote so Hollandais collectionneur pas pamba nzambe bisi mobile na oya outil poto fille qui makamba poto mi fungoli moteur ndio ndio liba la makanisi mezi enzambete. Andimi pe outil malobanza ya mosala nzambe. Or mosala nzamba atoyi na prophétie atoyi pona ko calculer de ba pesa ke belé na bambela bango ah pona mona susi ebe ebele makambo ezalo na kisasa en tout cas ba ko kende Canada to beti maboko ba ko makuna des jours de bi ebima comment liba la prophétie bimisa mindondo en tout cas c'est très profond na hôtel original voilà zwa kawana kota na makambo ebele nde ba famille comme des autres bo bambeli mibele misu makambo ezanga mutuna makola beta famille na ipamba mama kanga ndokite vie ezana batamo. Mon frère, il y a des difficultés, Nzambe nda freiner yo, envoûtement te. Oh. Atiki yo kola na âge api meli mbongo, pour ça kinelo mbongo okufa avant. Oh. Na émission vérité. Ah, kufa avant sur ndengeni. Merci tulinga bien. Nano mona teke muto komi na bana 4, mbongo malonga te suka neka basa 50 200. Au moins na mobilité soka za pierre kasolo na moi si bien. So me ko simba $400 comment manquer moi si. Akanga lupangu ta balete makofinga moi si tina mama botai. Pona $400. Pona $400 comme orgueilleux. So ka peska mbonga wenzene ko lia so masaka fufa futa bana minerval moi ça tourne car OK wa kotombo ke bandi na bimate moi si mabeta kata mais so ka za piaka expliquer moi si nzela ko kende nta ko bu akobunga ni bana na basata lebele nzamba zo tala muto so ka bongi bale ko kufa comme ça la piaka pa kene mala qui ko changer mentalité nzamba fongoli na hôtel original. Pour remarquer biso nyonso toza ya nzambe po biyomo tokuta nango ba difficulté ba bambela biso po tolala na betoko ba triko lemba mais totambola kana kimia comment na lala na toko na lira mabe mais nazo ko matango par rapport à mutasana ba projet tonga pays makufilo lobby te ya baninga bien en tout cas triko nange ko sa otena lipapa eza conjoncture na we batami na 4 rubima na 2025 2028 oya kufite tika ya za kwa pina réserve mukolo titulaire ko tomboka ba ko remplacer ye oniko patay binonde. Donc voilà vraiment ma solo vous mettez qu'elle est bien en tout cas vraiment pasteur mais moi makambo peut te car au lobby wana makambo batambongo bato banginda déjà tombongo libosa baninga donc lolendo dirait yeba kokunda ekoto mususu muninga mususu ba okende ko bwaka donc place wana est-ce que moi tolier zate pona ba o ba si ba bongo na yebisa bango polele ngami matena ba mususu ka contre ba patroté ba patron yo so banginda na domaine nyonso ça déjà favori. Botika ko sous-estimer ba bongana nous comme si bango balingama te bino nde bolingama trop. Voilà. Privilège ko mona ki bokoka yango zo ko tsemino ba mbeba biso ba bola to zanga tina to kama ka boleka biso na mbongo me bozo kufa su no noki. Or mozangi fala kufa pas na puite mutambo fala tika pas na suivi belé. Le na Congo contraire. Tous les batu ba bonga bazo kenda cimetière avant. Tous les babola ba titulaire. Pourquoi? Manque de respect. Pimela mutumbongo bombise maloba malamu. Et là, qui m'a bêté, mouton qui est là, le la bongite, au chola, et posé privilège à Kosoa. Il n'y a pas de temps pour essayer de manquer. Non, original. Voilà. Donc, on a mouton qui n'a mouki. Aza la zoba, il était fandanier. Zelem, qu'on a recouvert à Bongo chola. C'est quand des bébés, ou azota la fandanier. Dans le barababi, autre salle qui s'est mouté, ça m'est na te soso comprendre. Na comprendre. Ba tu minga benga mananzambe basala biyom. Ba boma ba tu ba yiba mi yibi ba kuluna kindumba. Ba koma nzambe.
Comment yon zamba bengo bongo li moto moko na masumo baningo ngele ki kilo yon za parfait. Enseignement au bozu wa. Comment privilège ko bonga na yo comme si batu mal à l'aise comme si problème. Et tout ça se comprend. Et on a pas que non, moni quelqu'un na bino na terre bino ko pete boy. Pourquoi mukola suka bon mengo betela ki tolo somba banda ku disi ba voyage. Mukolo ko kufa ma. Oreba kundata na simanda ku yo moko somba rien. Oreba lela ata na kati ya lopangu na yo moko somba sur 10. Bakel le salle de fête on dirait mutu moko sanga kanda ndako. Loku mo betela ka tolo e meme na li fe le pona mukile ke ipa pamba. Oh kuta zakine wa lokola ngana somba ndako te yenga ngata baluelenga salle de fête ba na raison. Asomba yelo ko te luela ta a awa kutu bato baluelenga place bazata na boboto pona zaki mutu mona tireli bango dia kutu na bango na charge. Mais yo somba bandako 0 sur 100. Et puis cercle ya mutambongo bachaka ngomi bale pe me bonheur la tsanzamba saka mopao. Jamais. Quand tu kunda maka place moko, bacha yo a marbre, ngata muka la bilanga, to kunda mi côté moko. Tout est vanité. Ya mo so so makam na loba, kolengi saka batute. Droit ba patron na ba bole sandenge moko. Soki mo bola li ndunda, patron le shawarma, ni se koti mabum. Ne bandeli na ba goût différent. Soki bo meli mai botoni tonde comme égalité mutapile azate. Pour solangi na wese ya shawarma pila ya pondute. OK peut-être shawarma coûte ça solo ming peut les cap épices. Ah, Pasteur John. Donc, les autres qui sont normal, les autres qui sont vraiment bien. Donc, en tout cas, vraiment, j'espère que nous, Bozo Landabiso, Bozo Mona, que nous, Toli, il n'y a pas tout ça dans le bon côté, que vous allez complexité, dans le dans le bon, vous allez toujours. On le dit très bien. Et là, on a fait un CTA. Au bongo, bonga, te, faut te faire yoté. Changer ma dynamique, au petit numéro des autres de la vie, Babambelo qui a son bananga. Bima na yota. Mozangi meko bima mokele lité ou bien bima mokele li meko bima mozangi te na lobi na boye moko pona exemple na ko zanga mbongo ya kokona bino po boleke belé ngambongo nanga esukeli nga na poche lokwa na jina poche muke na kende cop na $20.50 ce côté na poche jina muke esengo nange kokana mutache ba million na banque pona comme na esengo na sala makamuselo catégorie mbongo place esukeli nga na sala na mona $50 botsa mwana pe fanta batu ba locataire na mona pe ba mambo kilo ba yana kata $50 ba mela ba kenda na sengote mobala malunga yeyo yabite so comprendre on appelle ça la piste clé na mona mobala la tsa mwasi alliance cité mais so kote ndinga kolisa bana bato betela ke maboko ndire mutalata alliance na mona pe mobala alliance ba banga mingi manjo ka tsa mwasi mala laisse après avoir kobala boniko bate ya bino frère bokembangu trop et l'autre bomi biso complexe ko mona na miso ko imayanga or na nzela nzambe kolenga kate eza lokolo bangi biloko muninga na moto pe pesi solo kitoko or batu baliaki ba ki musini makasi yo ke na kobanga na solo pamba mais ko yeba soke za frère habiter sans comprendre au 2022 comme na période soko za mutamukili bar poto na kola nanga moko simba te tikanga nanga na defisana ninga pa kanga kilo son selanga nga boniko batukutu babotanga na zelo ngina bango so baloba na yo kateka yo ko fanda quartier moko ndengambo kotamba na lipapa na bomina na tambala makolo ngulu lipapa ezaka moko ya kolata makolo bate ya bino mabe ya moninga bar poto concentration nanga ashi na komi nango na corrompete po biyoma na sale faki na dai tina zanzamba linginga ko yolo bolo bate ko tanga wapi keba yo o asanga mbonga komi na bana 4 nanga na nzambe na ko funi muninga ba document ko mukira moninga pia kila shashinga bana 6 na boya pona yo alors oboko elinga bango bando kabela ki moko dese komi ngambo ongina songsela yo na pesa ba schéma po eza vie privée ya mututika tala toye mukili respecter karo adam toye ba bouchon karo na nga mutu na kwana o asali makasi ya koti dama sauver bani so ko kite oliami tikele baninga chance ba gagner ou elema so oliami kende so twaliza la ko eza challenge toye mukili ko contrôler mutu te mutu lo bana nzambe ko kota na vie privée te ato za motei te ngane na bongo la motema na bota bana 6 8 sambongo ya yo nini bote ya mabe oh yani na te opelele mon frère o akofi 40 chez bango est-ce que na kofi 40 chez biso na sengo odoti na kendo futra po dema ba cholanga tika za chez biso ngona kozambonga pe na bimi yo soko ozofi na facilité misusu te et puis ebele baso beta to na kisasa facilité de koti bango wana ebele bato mona batambola makolo ba grand challenger mais chance ela bango te ebele ba beta to chance eloko pa afandi ka bende kona benga pistonner à côté na makaro à l'état
akindaka musala te mena fait dima $2000 ba baso kemba kapona ko nyoka na Congo impayé c'est ba réclamer asumba na ngana et là au moins ba na nzela ba goy au moins makamlo na kisasa na to polele au moins na Congo inverse Congola za numéro 1 ya mabeko le Satan même Satan mutasala masumu makamwa na mboka mususu Satan lukaka batu bakanga bango ba na misana mais na Congo biso moko Satan la ino na 4h biso so mulongo koko Satan la muka kanga biso toye wa Satan zo zonga bino boya na to komi 7h te na zana na konimba te fongola to mboko tala na ya biso makambo eza sérieux yango na so ba congolais bazonga na mayele zo batikala kozana mokili te nzela classe na koki te po yelanga te tant musu na nzela bale na sape jogo tanto na nzela ya misala ya maboko na pe maka tanto na ki porteur makasi na lo bano vrai vie boya mutu te mabe ya biso ba kinwa to lingi masolo bomengo sa to tu na nzela bomengo pesa ba vie so bisi congolais toke ko luka toke makolo toke ndeko na kokate alinga ngapena nyoka malokola ye Congolais lingi afando benge toke bar muta solo ye bona mke kabele 5000 francs batika yo prêtre ye moko kolo ye tshako meme na liyo se batena kolekela wapi obungi nzela conseil gratuit ba goy na terrain to lata ka fares moko chaque joueur tato réchauffaka de to kota na bike poste na ngeza de okuna milo okuna ta attaque yo ye terrain yenga bale matoma ekitoki pour que ça obima ça babuka yo pour me liper na bite na zawa okomaka coach bino ye biya ya kiyendiki ye ngana bi role nanga ya défense ça nanga bi dégager yango copie nanga saka bi mema même na boya batalo fundi po ko chafi nanga kaka na tanga te po na bonga ko tanga nanga sa courage ne ba pesanga so na lamki courage ça fait copie ça bien yo moninga na pona ka oya yebi te poto e batebise mbato ko découvrir so ko tanga misale za to ko corriger misale bele mozapia toke kopo na ozo saka na bagage intellectuel nanga nga niveau nanga ya kopo te alali nzala likola ya français bololé nga na leader technique de guerre voilà na tamba na couper bocho la mbongo efimba na poche nga na ko pepa nyana yolo bo wololi nga tona koma na ngiringiri mutoko yeba ekela mwasika memi budget ye faut ba vindenge ça la vie appartient au courage nzamba va sala fa mono courage mabe ba congolais aibeta kamasolone ya pasi comme ça simbisa mutu mususu kozanga ne komi yana papa yana bisa pota negijenga boyaka mapasa foyeba via na bana ponele en tout cas ils ont ngana technique tala na te original fipo simba ngakolonga yana batu misusu ba na race oyo ko aider tetiliwa yende soka zifa aider okokama ke baidaka ote onyoka makabukufa kate challenger Keba na numéro 9 abeti dada zonk na mila ko chabi na fier 9 ay baka balete mbangu po mundu kisuka 9 babiso donc lambita paska pouf koti ya yangi yo lambi directeur oluki mbongo fongese compagnie obengisi ba conteneur 9 ndenga bimema même na tuna kate kolini nezani donc ko leka to kofuta mana poko biya ya 9 poa mbangu munduki c'est bien côté betele maboko bino ne bien placement boko ndeko na bata ba logique. Moi je suis intellectuel que pour n'a pas mis salon de misanda l'état. Bisoté. Kana bar poto we ko ya. We kutinga yango. Na ba yankebele bazolinga ko travailler na kinité bazozela ba kende poto pour Kinshasa. Ya ba kende ka poto na projet et puis faut ça la courager ah. Comment zo sengo beta na stade na match à quartier no basimisa ko bilamba to na balle no za ka fouter. Foyeba. We na balle na moko me basimisa su bilamba za na liba libando ko kota na su Souka. Balé no moko. Mais toi comme on appelle ça stade batu batondi oba tio titulaire. Okobeta. Côté batema ba bomba bongo na terreau kozalande saka na vie. En tout cas. Zala jogo na quartier pour ba côté na stade ça osenga. Jogo ye yo. Na vie. Ye bana no ba kopa mike ba ndima yo pour ça la confirmer ti musika. Na ko sauter. Tant ba la vie partir courage autant musika te. Yo moko faut tomboke la yo. Oko changer ba donner vie. Même chez Bino Bakamwe, Babe Osimbi, courage, bolingi orgueil. Ça a dignité. Mais, pour nous Luka, ça a peine de faire. Pour nous masse, ça a tout ressemble à quoi. Pourquoi le français était voilà la kikou quoi cause à pire ngate pour rater. Et belle babongi famille te, ba pire ka. Massa moko sanga tina lokola e ba kenda ko moko be basala bisala sala patron CP là. Amoni batu balinga musala salite ko bango ta pona bango lelo lobi ko kuna bakomi a 4 5 pour bafungama na vie bakena ba poto ba peba ka etikala histoire
na yaka na compagnie mungamba bitinda tinda na komi mutu yo lingi bongo te babengo ngai te babengo ngai te soko kene gisi bateyo oza mutu mukila te ko pona misala papa mbate za bangamba otika na nzambe salipa oza lokoso bisenga senga komo na mafufu na moto te molimo etindinga yawa ena na chance bolole not original. Donc voilà, Amasoro Yokite, donc Sili, donc Maté est vraiment original. Oh, challenger. C'est tellement facile. Quand on est ici, tu as pété base. Et boy mutute, Zambe pas boya yote. Voilà. Yo morondo lingi yote na place ba tioza. Ozowe la makambalo la minko leka ao. Ndimalo la na promesse pas to kokota. Banga nzambe nenga pesa nzoto pa batela rayo. Na makambetali ko koma lobby eza priorité. Soko liesi yote mo ko malobi ezate. Eza facile. Nana teyo mateyo. Kasi ba pasteur ba zobi sabiso que non na ebisio oeza enseignement original. Voilà. Soko yo kinga base. Na ba no clair. Omoninga kolonga izanga. C'est na sali faire na lukela nganga ngamo na lisanga lobi. La muka na tongo boya ko bima pona moyi. Wolbani osali bien po moyi ngela be bisolo banzela mutokebe ebele. Tambo ko ma pokwa kaka yo muka tombokeli yo. To bimaki te to kimaki moyi. Siko to komi pokwa to kolia sabiso mbaleni nini. Yo na yo bokoti konfi po boya ko bima na moyi. Mais soko bimaki bangaki moyi te. Banga ba wolo na bato. Mais tant qu'on a résultat aussi sans fra, tant qu'on zongi na poko. Na nga choma la laisse mutute. Na ocho lukela ngai kaka yo. To zakana yo soki na boye ko bimisa yo nde to liete. Ah na yeli yo to lamba to la poto sa kimia. Nga na yo tala. Omoni nga yo peko. Omoni na pete champion nga. Omoni nga nazami bale na kacha moko. So rebakate. Mukono koninga na longwa po representer nga na mukide ko tikala. Yango nde pour la commission ba memi na cimetière. Wana siko molimo et qu'est-ce qu'on a place à lola on nzamba baki no yaka ao mais molimo nanga pesa na kimia na lukela ngo garde fou na bimisango pepe nga lipa oya beta ka copie na voie normale zo ka 100 francs apengo ka mingi te po 100 francs ça oya sambela ka mingi sako luka o ko defama po futi te ko sone bandi ba komo o fingi nzambe na frère o apia ka defima pa a defi po na nzala abimi goige po batia mabe yo za mwana nzambe ko pona misala pa pamba te or kongo pe misala malonga ezate ko salela wapi babolonde ba oresi te yama bozonga bato okembangu tro soka tambola bunga kate soka kebi kenda bunga kate mayoka negisi dimas seigneur l'aksanga direction ina bonga bolole tango tambola ko bunga tende ba direction vie oni ba direction ni ya mwanda ya manyema ya wapi na yo bisa yo en tout cas makambo qui est l'église so ba biga to prier ba to prier souté église comme na ko place matangi bembe ça na morgue na bimité wa ngalo namdi na okinde sixième abetoni na mibali kama konase ah nzambe nanga na suki osuki na nini obeli te yonde goy famille na bino ba sangani ba baleli au moins si depuis mboka ba ko tikela bino ba pese pe chambre ozo c'est la suba chela oye zemi bolole tala bolole na niveau ninyo tala so yokinga basi watinga na koteya haleluya oyo yoka uchanja aweza kwata okokite kufa ko baninga qualité okoli ndengeni nate sozo comprendre kitoko ngama matezo le kaile na oya biso original yango moninga na peso conseil soko yokinga na to bar poto ko zaka bilenga lenga te ko ka fina osonité osimbisa o mutute yo moko kolo yo voilà tambusa ko te ko simba sala les wololanga menga mona santike na za les yangani atala azanga TV mukongo ko ba TV bien ko taka na retard ko le ka plasma e ko taka l'air moko ou élément tamakamo abala te mais na boti bana 4 ndengeni comment ya to fane boti bana 4 ko le ka les sinon ti lo ba boti te foyeba batay bino mabe se mabala za rapona ba budget nde basi mbongo bakima mabala te comment Pierre net ngama si tingama na maloba pamba lia kutu mabe tilo titile amesana kutu na lokutana ngasona ko na tongo te na butu malala bien base sécurité mais secret de ça ni pasteur secret de ça ouverture madame esa madame ke soko linginga kanga motema soko tanga mato bonga to bonga soko tanga mate to kewana est-ce que quand on a un likele les a différents bon surtout ba tondi mutaleki muninga chaque folie mi quantité na so mani patron na million na banque ngaka $100 to chaka wana ndeko lisaba bana chaque budget za na catégorie ko ekoka oh ali ala tala
makamnanga na loba so compagnie ngo koyeba na lenga kana vite je te dis devant Dieu ngate mona senganga ba changa ko cha na osalo so ina zoka mbongo na 2001 na kweya eza pona ko saka na vie na timbela vie moi na zonga sunzela na esati yango moninga na koma mayela ta na 2000 francs ko saka na mbongo te ya na lelo ko saka na mbongo ero sans appui ba famille so manka bandeke bela mbongo ba kweya mingi ba koma mitema mabe bokola na e propre ke tele ba bimisi oboyi libosa ba ninga pa sambwisa yo zanga tutika na dignité ke bana bandeko kisasa en tout cas vraiment na mema mwana moko ya 9 sana yeba mengande ko papa na e propre il fait ça m'expliquer que mabe mwana ko maka samwe ninga memanga mwana 9 mo boye sate sur la mikila na zone o tembolo kinti so mwana ko memanga ko ngabe même parents ko batiki ko sa ndeko nanga ko sakana ite ikola fufu na ndimatu na boya biloko la mikila wolo kangi mama soko memi ete ba onima na bango to kotelo fufu antenne te so memi na 5 fois batelo memi na mi omona fufu na antenne ti kema longa ba pesi dozo ko maboyi sa oyeba non na boya biloko na revendiquer droit na landa ba masa côté sans frère obima to wolola mamena zonga nango ya kimia kenaki no tala ka bandeko ba betelanga maboko na le fufu ya litio soko pesi mkongo ba wolole lokwa mutasumbi na couper ela zala biliale na famille kende fete to la tiveste ba hotel miso ba pesi mutu msukiti na mutango zo zakita okam ba tele miso muta veste yo yebi ete lo kosa famille ye ola na yebi mboko yo sambwa na pesa ba piste ko tala ka famille te atam ko lo kende fete kena li papa bando pesa ba mboto ndire député ba postile ko ba zo kam azaka pia kene mamona na kata kenda wa dignité na esa esali alors en tout cas vraiment maté za kitoko makamna te ya moni melama conseil gratuit nzamba ko tikote tio soko malobi ya ebio soko za bilela lela nzalo ko kufa face ba loka nzamba talo comme compétent na no esili po pandi garde mi ya le kufa ba tout na moto yo est compétent go biseda c'est en tout cas vraiment pasteur mais na ngai popé sa moi tout ndengeni lisusu la plupart à moi qui sont à baby mobile ni bale mbele ba ko battre la basité na on pour les basi omoni mbeba moi qui sont bimi et panzaka sango mokili mobimba or erreur na bango ezaka fatal mais biso to zaka bakolo mabe et ana race baso ba mabe pe baza mais la plupart ba muke moi si abeba ka minga partir à mobile olinga moi si bozana yi pour remarquer moi quand tu le bande pour remarquer moi si au bala ito pesele ni 100 francs o uti musalo ya biki no banyunga bapa ngana bane sali 4000 ozotomboka lokwa zinyunga mutu mususu yimo ko beta calcul abalanga te azonga ofele banyungo kaka ya quartier to saka 4000 atomboki boko mutu aboye akwasiringa na vinde ndengeni bereru wana or vrai mobile nyunga bana no kuboya kangote tout futa na lo bano clair voilà ni bala be compétent ah nyongane le kebele faux mobile na ko na makomo mikendi ma vrai mobile faux taba mi bala be compétent akanga mwasi lo pangu te bande ko mwasi be ko tala mwana bango tango ba ko songa ko lobi nango na ninga ba yawa te hein pourquoi ba ko tala yo bon akwena nzete faux mobile moi dépense seleli bango soki ya $5 bongo oya bala muninga mwasi lo ko la yena ba $1000 ko lobani nini yo bala ite batikelo felo bo sepe bana 3-4 pe olandisa bana so sa ta symbole ko pesa ta kaja masa mazo déclarer mibali be compétent bazanga mapambo okuta na mbongo me pona vie telema 0 bana no pa simba faut ba kene ba congé bongo ba fungwama na ba no vérité faut ye ba sagesse ya vie mobala malunga yene moluki mbongo bale mbongo nde mwasi na bana aye na 100 000 francs faut sombelo ko yemo kwa nzoto zo tuna no madame to ça la plani moi ça se pesa ce que plein ndam on demande moi ça va kimia beaucoup de moi ça là la netoko mais matama lokwa mutalala ko le pan éponge to zanga na biso mbongo mais kimia mobali ndenge to sola kalibalo leki ya novelas umona ka moi c'est 5 ala mindu na melenga ko seka na lopango makambuka ya ko seka umona yo seka ka pamba bo ndenge nini ba leki na ba kiti na ba tefa place ma eka tefa e bonga mais kimia na leki ba tuto lopa ya lopango pourquoi akuti mobali sengo libale za jupiter ndia mituke kabwana te eloko bomi yo biko chama si alesi te o gangela moi on dirait caporal nambolo ata abani ko ngakuna moi si na miso abatu o salaka te oye abimi abi papa ya kano na tuna yo oroba ke ten na pesa moi si nanga valeur na quartier baninga na zoya
nazoya mama sa yakana aboni ko na so na make important ni masolo match na balabala na politique mibala papa babala babiti na babala tala yana mibala bena kisasa ezoka ba chauffeur ba kota na prince ça permis faut zonga na recyclage bala kisa feu rouge ça nini feu vert ni dodan ba tele makande ba passer kande ndenge ni ebele babala na zo ko sa otendimanga akoli na aje mabi ko bomba libala te mabala aho me mama si libala kwa kiyandi kamera sangi passe ko telema libala kisasa ya on a so vérité ndimanga ebele faut ba kota na cour o mona te mo batimie na mwasi et moi ça bomi libala et moi si mobala ke musala ko motonge na porte ba fois ya ba voisin ba maman monsieur le pont ba ko pesa moi si musuko conseil oh ba tu ba pesa conseil mabala na bango pe bonga te me mamoni ya bango mabe faux mobile talande basé belé ayaka na kuiti mbongo muke malobe belé ko landisa ba bana libala kisasa en tout cas ba chaîne a fait ya boy so meki punde katani alingala simba $100 te nenga koma ko manquer moi c'est au kalika mususu ko songa ba retard mutabazana projet bonga na vie oyo Zambe moi si apesa ona bana balanda yo onyokola bango mozo sengo bonga na vie bate ya bino bien na teka original to la pete soko yoki zonga na recyclage base dipambole saka église te ndeba tuto église ba pambola oh la plupart ba tozo pambola ma batu ba libanda nzamba linga ba libanda ba pambola ma mingi po ba kumisa ba banga ba ya kosa osambela omona bateke ba kolonda kumkola fete ba pierre bango na nzungu bo silika te botikali ya ndako boyebi ndako mala botela ba pana sanya mbe po lokuma ndako kende mala faut y sagesse. En tout cas, ils ont côté vraiment l'enguia, donc Mathieu vraiment on a sentir que non, ils ont simba, mais ils appellent à moi chronique mon robot tout ça dans la quatre société, au moins la jeune fille mon robot et à tiki jeune garçon mais à se planer quand na papa Mikolo. Té alanda ba on est singoté. Budget. De on a zo englobé wa. Pas signon so ba beta katé. Film so mona bi magalès, mazana difficulté nzala lokola yo, lokwa za moi si ba benga mabasa na munoko kanga. De batala. À cause de fiancé, ma fiancé qui ça balingi malobe belo ko na ba kuiti kama solo rien. Nalo banayo. Voilà. Comment moi chez Olingi même hôtel au foot là été ko la le kana ba simami tuka chambre moko ba ninga ba bimaki ba pesi no ka bolala. Je le pèse miwana. Est-ce que moi na ça na ba condition ba ina c'est mais ko ça intellectuel na classe. Moi na ko ça mais était moi na temi miyolo ko pompe kufa. Libumulo ko lankewa. Oto na o mwana nganga. Mwana lati couper le kwa nganga. Mwana moko zo simba couper le kwa libanda. Elele mwana le kwa kabie tobo ka tuer l'échappement. Ouah! Mwana on bazo si c'est colonne à 2 mois. Yo moko kolo mwana zo tuna mayanga ne za lelo tena mema ye abebité. Oyaki na aina ba mauvais conditions ba transférer le kwa mwana lipasa. En tout cas, pasteur. Non, le mélange c'est vrai. On va mater. En tout cas, oui, mater est donc vraiment qui topo. Donc condition moi na yeli donc. Mabé. Déjà on lit comme qui. Camion et dendaka mingi na nzele ki tsaka batondre ba kwa ina physique. Et masengawa. Akosi? Déjà mabule le kimi. Tango kitima ba mikwa mekoso ba base ningani akosi? Non mata camion te kozana susika boko. Yana camion mso mati posa boko mati po camion za mala. Camion mso mati susika boko ma po difficulté le. Bango no kana camion meto koma mabala kisasa. En tout cas, vraiment, voilà, nous sommes en train de chuter déjà dans cette émission. Donc, Toli Zaya pété. Mais quand même, les politiciens, Abisso, au bazo, gérer Mboka, pas si je me souviens que vous mettez le solo, il y a des Kimi Kinshasa, à qui on a Congo Brazzaville, et ça n'est pas pas si n'est pas ça. Te, bah, continue Abisso, bah, bon, ça Mboka. Mboka est bébité. Motema mabi, mauvaise foi. Est-ce que faut tout na RDC ba compagnie te baka l'état loka bo zakaf ba unatra ba tekango na nani comme loko l'état etekama même président de la République ça na droit côté que loko l'état te peut pas ça comme ça l'état mais au zakaf ba teli bino mo piscine mo wana nga piscine wana ba tie et ça intérêt professionnel ya privé et loko bana mboka ba ko tia na prix ya likolo te mboka ezangi misala bo tia piscine na prix wana tala kaka zo to yebi mobuta zaka na posa population ça na côté ya Mama emu. Zo wana pour que ba baby ça ba bon c'est la biso total kango ba mema zo côté ensele. Zo wana pokota $50. Est-ce que zo na fiki koza $50? Ya makam. Ngai boko ngana kenda poto. Zo na koti zo na poto na $5 na kuti ba nyama nyoso ba uta Afrique. Na $5. Mais awa $50. Est-ce que na fiki yako lukazo?
ngaso na balika na kena kotama njini na zamba na fa na komona nyoka te eza sote tana mwana na moni ndeke na muselekete eza sote soko zika sinya mamoni bangwe komiso wa mitema mabe na wala makambo ndimanga te je te dis devant Dieu RDC tozana un moko di jamais fi yango moni sata kanga Congo te oh na wala bano polele bao ba na avance ko na Congo ne ba nyokola ba ninga sata ngani ko te sata na RDC kanga te obi ke makambu sata mona na Congo tekali mukepe bongo la motema sata na bongo la motema oui amoni ke passion eleki atuna ba tunel ndebo sala Congo ni babaka maître otindaka depuis Adam na Eva tokanga Congo 4 bakoma na 196 tozawa wapi bikundola kundola moni RDC yani na mauvaise foi ba mais na mawanzambe alingi Congo ponza mesana ngia Congo tende ba jeune tuna ba soso mona ndeba kufa tala mibali mi bana bana na basi na ndako so tende to fifa kuka mbongo asobomba nango bana na maboko mukie engagement zo sala tchazo foot na bazolia eleki salaire nene be lebele apena musa sala kateme kana mbongo nezo sala ki asala pe baso benge mutu fo banga congolais tous les congolais foot la basana mwasi na bana ama mana attaquant ko vive na Congo ça peut-être calcule la Congo qui guerre Ukraine et là ko na fungola oko maintenant congolais ça so fingi congolais wa motema mabe tous les congolais zo foot la fo banga e fois 100 mboke sanga makara compagnie mazo foot la mwasi ndako na bana personne libéré ba bokilo pe moko so luka kolani akola takenda pe bar na poka meli moko baba taka être congolais za to ba challenger koleka doit pas ka lola ba vrai challenger RDC en tout cas na place impossible ba bimisa possible mboko congolais la rabat parce que rien so retenu bango pesa mabe autant na poka ba jipe bimé belé tamakam no boso la rawat so ko lobelo bimabe no ko ba te ya lelo so ka zo senga asengi bino so bingi magore kame ko bonga o te bino bo kipe mukili te bo kipe lola po ça bon menga mukili za passager biso passager yonde passager yonde en tout cas boye ba ko mboko foyeba yo moninga dinga nzambe numéro 1 faut qu'un église sinon to repenga po makamba ba passer bazo sala zo pesa biso passe batumi bandimi ko kitali ko lo ko sambela or ko sambela nde base numéro 1 pimela mutu nyoso la senze la nzambe po bar poto za kuna ba chebino na nzambe bo représenter ye ko komisi moto ko ba outage non ba ko pesa au respect mais ko banga makasi ko pesa au ministère bino bo komi na kombo na bino za na lokumu ko le kam tabenga bino na musala zosa au moins ba komo banga pasteur makasi ko le kanzana so moni pasteur abombi shimbo kota sai moko na ba simso mabala baba ba pasteur ko le ka bibela ko manda na o pasteur le binda ko yo o mobala ko bale na ndako rien ba makamu so ba tebino maboko esa yango te so batali kitoko na mbongo ba pesi au valeur est-ce que to saka mobali ndenge libale senga rien surtout ba sia français tinde 3 fois ko toxelo ba gros mot kina soni en tout cas nga ba sia français te balamba na ba calcul makama minene so pese 5000 abando kanisa makamba shawarma tia ko sala ti or ngana bi 5000 pas moi c'est bi français te bi ke pondo ezawa fufu ya 4000 pondo à 5 ya 1000 fois moto ba fasa ba ningo balambi to kongoli makala yo kama sama hii nga ba sia français te bangi makama minene akola so na ba ti on ndio sangi mbongo tala lipa ukaboli ya desa azo kanga kapa somba kopa mateka ya 2000 pobo tana mapa desa ela tala gashi tokena mateka wapi bebela mafuta na munoko passer à France donc voilà nous sommes vraiment à la fin de cette émission mais ça serait pasteur moi maloba suka na ba obazo landara alobeza kaka oyo yokanga base to la pete yango et pas nzambo bebani te po alingi yo pesa structure ko pesa fi ordre zo bazate bemisa mayelo nzamba pesa ko mona ke na domaine moko nzoto wana place moko biniselo lipa netinga ki porteur na yebi o na yebi ngana tala na lo bano original na sala ka tout nzamba tinda vraiment isa yo famille yango wana donc na vie zo bazate mutu na mutu azana makamo nzamba bombele ko pesa lipa nga na lula ko mengo te na lula kande catégorie po ba pesela nga na kokesila so sa dunango beleke na mungongo na munene tata marketing nza so ko kitati karaleki oyo ko koka na peso kontala omoni vi o banga pamba mutaleki yote zana maîtrise
ko nuneleki ko bonga na valeur ebele babeteli bango maboko na bato mepa nzambe balingami te ebele bawololi bango na bato mepa nzambe nze balingami makasi siko okosepelisa bato to nzambe soko sepelisi bato okosomba bandako na ndenge mabe tokokumisa na mokolo ya suka soki okati motema ba nyonso etikali ya bango omonaki bemba mobola te balelaki na basigne ebele so moni moto aoleba na matanga soki nalingi su charge te onga naza nango eleki ebele so mosu atieka boye naliaka yeka mbala moko po bambelanga ngambo te so mosu kaka boye soki fe oyo anga pende koki nanga pano verité wana matanga bazolela matanga mobola basigne ezalaka wana mpo mobola akufi mpe akatiki mwasi na bana nana kozwa bango en charge oyo to azolela so omonika ngakutwa mbadi ntango azalaka nango namonaka te bino nde boliaka mosuka oyo pende nakangi fungola ekoki nazwa deya bana ya enoko ya tata mwasi oyo suna kobakisa bango balaka na bageste mosusu kaka boye bokatika bawalela nde kolela guerre froide na kati matanga nakozwa bana oyo te ndako naliaka mbala moko bino moko boyebi eba jango bino moko boye mosusu kaka boye ngai mbadi nasokola deya maboko ava akufa motanga mabola siko oyo kotika na chante siko bandaka yaya soki fe balingi bana na o te tosala omoni mobola nde balelaki na petit te estce mutu mbongo balelaka ye mutu mbongo balelaka ye te otiki ndako otiki jip omoni atiki ebemba mutu mbongo bembaka telefone kaka na mutu ebemba ngr alo oyisima mpe ezani siko olobini mpo na ndako wana azela bakunda mote nazana na mutu ebembe okolevesenga pamba kanga motema soki tembe simba na jip wana fongola eza pa papicho eza pa maika ok ntango akataki akosi okopepula anata su moninga c'est fait andimi tokoteka me tosela baku ebemba mobola ecolama omoni pasi motiki zero balielo na bato misusu fo zaka babiso sona nakufa na memi tout otika rien bolela na meshaya natiki su na banyongo fo bofutelanga donc voilà vraiment. En tout cas, ça c'est le pasteur John. Donc, Masoko Bongo Limote Mate, Ozu Courage T. En tout cas, vraiment, ils ont vraiment pas si mingi. Donc, vraiment, pasteur John, merci beaucoup. Tu as makasi quand même Mikolo yo. Tu as moto mo bimi Gas Gold. Vrai moto sans chaîne tender. Vraiment akoyoka yoki kiti mulai. Vraiment na pi assez. Ils ont 3 pinets na 2 pinets na croisement Kindu Bokassa. Numéro 53 commune à Barumbu. À part ça, on a les tout fort. Vraiment, chaîne Abisso. Amani Media. Amani Media, bon, s'abonner massivement. Traka Batula Pete Bourgeois. Tout ça, il y a Yemoko, de Monanga. Narcisse Tumba. Oumela. Smabili, tout ça, il y a. Serna Kitenge, base. Et puis, Balando Tula Pete Bango. Ah, ils appellent ça va challenger. Quand tu vas rôle, c'est à 0. 0 à un chiffre. Cochola était pas à 0. Qu'est-ce que c'est un 9? Ça, c'est un 0 italien. Tant qu'on a des copines, il faut que simba, faut bien que zéro na sima, faut pas faire chiffre na oki kilo. Voilà na matoi. Ayoka. Mututu azaiti, zo bazati. Conseil ngona numéro na ngabo yebi plus 243 84 75 18 112. Que Dieu vous bénisse. Donc voilà vraiment que Dieu vous bénisse. Donc qu'on nous n'éleki ko bonga na vie. Donc vraiment ils ont vraiment logo oyo. Ma jeune bilingue, vraiment, faut poser vraiment. En tout cas, vraiment, un grand merci encore à Madame Naomi Soko, donc la patronne, donc voilà. Et puis Ricardo Zumbe Bogar depuis États-Unis, en fait depuis Paris, Maman Fallon Azana États-Unis d'Amérique, Maître François, le pasteur maintenant. Donc en tout cas, vraiment, la même Rabino, vraiment Makassi. Et puis Mbote Belé, Henriette Mbengou, la Queen Mada. Et puis à tous nos abonnés, sans oublier la première dame de la République de Thierry Ngandou. Là, je vois Madame Marino Ngandou. En tout cas, vraiment, Madame soutient notre sentir en notre vraiment. Je dis un grand merci à Cernan qui était derrière la caméra. Et si Dieu ne revenait pas, sachez-le bien que je vous retrouverai très prochainement.